Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu, Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. j'ai besoin de toi. Inonde mon cœur, Saint-Esprit, Saint-Esprit, descends sur moi. descends sur moi. Saint-Esprit, Oh, descends sur moi. viens transformer Ma vie, que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ta puissance. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ton onction. Viens et règne en moi. Saint-Esprit, viens et règne en moi. Que le ciel mais Guécho aza quelque part na mwasi moko boyo oyo Guécho akenda kopesa mbongo mama nasala nini lisuku yango nalinga na ofuta ngai yo nasali Guécho nini nga mpona vivre fo nazela bato ya libanda batindelanga quelque chose. Qu'est-ce que je fais? Mbongo ebele wana oyo bazokende opesaka basi libanda. Moi je ne suis pas une femme. Naza nzete. Qui suis-je alors? Naloba bona loba te. Nasenga eloko bapesanga $20, bapesanga $10, 10 000 francs de commande nzembo na ngai. Vi na nga donc nyonso amona nga na wenze so bamoni kaka na gambela babike na ya 10 000 francs. Na so baba tembela 1000 francs. Elina. Qu'est-ce qui passe là? Ok. Le barano peut poser à Zobate. Le barano peut pas embattre. Vous avez raison. Mais muta kukoka Guécho koleka yo azate. Ponga mama na ena longa ete. Lokola yo nzima ko vana ndako moko seki suka okolonga ye. Tika ko se plaindre ata epa na ngai naza na eloko na peso te. Yo zalaka na mobali na yo. Omoni maya misu na place olelela ngai lelela nzambe. Loba nzambe yo moto pesa nga mobali. Déjà moi sina mbala soki bavandi bayebani. Ba faiblesse na nga ekukundama na ba qualité na ye. Ba défaut na yo kozipama epa na ye. Siki ba besoin nyonso oyo za nango yende fasala. So akomiti yake ndikuzo basi na libanda. Wana seke mbongo yo lo bandi mona na te ekenda kande kuna. Zana kimia. Nzamba ufuta nzamba pa nsoma ya misu. Oh, trop c'est trop. Oh, c'est trop. Je n'ai jamais fait quelque chose de mal à mon mari. Nasala nyoso po sepelisa motema na ye. J'ai fait ce que o mobali nanga ko sepela nango. Mais mobali azana kimia. Tika kolela Oui, je sais nana po faire olela te maman parce que ça c'est l'arme de lâche. Je veux pas. Je veux même pas pleurer, je veux pas. Mobali alali kimia. Alali pongi 3 jours. Pour les cas, na yebisa ote. Na se plaindre kana saka na sango. Maman, azana ndako te ça fait 3 jours. Aza peso na bengi un mois zo yamba ni téléphone te. Akomeli nga pe message abi ne m'appelle plus. Tika ko déranger nga vana na ndako za ni place a lala ou bien ozani ni. Tika nga na kimia. Un moment, mais j'ai compris qu'il est en vie, il n'y a rien de mal.
Pour moi, déjà, il m'a comme un message, un numéro, na mon donc, ça n'est pas problème. Mais. Ah, voilà, le monsieur est là. Bonjour, mon chéri. Où tu vas? Où tu vas? 3 jours là, il n'a pas coûté. Eh? Yo comme Yesu. Si ma 3 jours, c'est quoi? Eh? Gesho. Yo so kola déjà te. O so zo pe moi so tsananda. Ndako yo luko ko lemia ngo lisusu. Okomo kinola na banda ko masumu. Eh? Bébé comment Nini comme on va aller dans le paquet tu vois ici. Attends, qu'est-ce? Non, ici va beaucoup donc banda 3 jours je suis attend sans ganga. Mensonge. Batiki yo kana chalet na. Et puis, on attend la potate. Bati, hôtel, hein? Maman, l'homme n'a pas quoi faire dans téléphone 17 heures. Bakomelinga lettre, bakomelinga message que tika ko benga, ngai tika ko déranger nga j'ai affaire. C'est ce que tu m'as dit, non? C'était pas toi? L'homme n'a 13 n'a 17 heures, c'est pas toi qui m'as écrit. Pour un montant, combien de temps pour moi famille nos messages? Moi tout bas 17 et bon c'est combien de temps pour moi marquer après nos messages? Si quoi message ba ba lo batika combien de ton de mon message yo combien moi sino ko benga ngate. Et pour moi tu m'as qui on chauffeur pour na munga bakinga la bande ça na combien nani? Là tu je batiqué le téléphone. Batiqué le ba montre. Bijou à nord. Ah papa. Belinda. Bon on allait à terre, le baka na place ekei. Papa na sina yebi nyoso. Na sina yebi nyoso ke shotika ngai. Pourquoi moi si libanda? Takoba grâce. On m'a tout informé. Grâce. Oui. Et c'est là où tu étais. Là-bas le na lo bango na miso mama te. Tu m'as poussé. Je ne suis pas détraquée. Je suis une femme tout fait. Attention, moi, ça c'est le cas où ça can nangote. Non, non, restez d'abord là. Restez là. On m'a dit moi si. Yo, Ozalate, moi ça solo la nanzambe. Yo là la pongi. Satan solo lina moi si. Alors ne blague pas avec une femme. Parce que tu ne sais pas de quoi elle est capable. Merci pour tout, papa. Merci. Merci pour tout. Ngai lokola na nazala bolingwa mbongo. Ngai lokola nazala bo papa un jour. Koko tanga na buzo bate. Koko tanga na buzo banote. Maman, tila nga balo baka kayoka. Yamba téléphone, moi ça yana nazo bengo. Téléphone yo le bazu yango wana. Yamba téléphone. Nazo benga. Allô. Banda balevanga pendant 3 jours nakomi kanda kuleli nakomi kanda kuleli beaucoup tia na zakana beaucoup na zakana yaka bébé oh allô ouais ça va bon yo te moi si on cache à suivre maman na botike la yo okati ça va on va lever qui oza bonke no la zela so c'est quoi Belinda mundo zana on me laisse on no so na mutu de on me laisse oui c'est nini obisiko olo balanga bon pour nini c'est une fille bravo on me laisse vas-y fais tout ce que tu veux faire vas-y bravo non ça le note namona nini yo monisa ngai osanga délivrance donc nina zabo na zanga avec pour yo monisa tika on va sur l'autre moi c'est comme mobile na donc comme moi si asala mobile ndeke ndalala ka libanda 3 jours yebe fala ta journée mo na ndambo fala ta journée mo na ndambo ake midi asoki na classe yo la 3 jours la journée mo na ndambo aba na mo lelo wa mobile mabe kesho wa mobile mabe moi si oyo soki nani nada za na raison oza mobali mabe yo pe wana samwana oza mobali mabe yo fifi basi batulai na Kishasa yo kaiso betela omoninga ngabakenda na ngabongo te non la kiso nazali yo kaise lokona na boy yo ke
nga ndeko na nga bokisanga motema pasi omoi libala na esalama te lobanga na kufa taki nga naza mpi nakourage ti na oloba oyo bino bosali mère kala toto obenga nolobeli mpona efifi oyo efifi ya mobala vi na ote kutokuta ya mobala vi na yo lobeli pomoti bongo na ye po tozonga na ye na okende wa na ye nde mpo na ye biseke ndeko na nga te basi baze bele na kishasa kobala na ye yo bisangaki ndeko na ote donc yo ndosela biso choix biso mpona biso mwasi na nga elle est très bonne en éducation bien elle est bien instruite moi c'est mon mayele on a retourné la famille éducation ya ngana na zwa yo kasi ene za différence ye akendo la kiso o ngana sana ndako alibala sana ndako mère na kuna kaka etali ngate kutu au moins bana la boîte ba mokili moi c'est éducation lokola Laetitia Azadi mais oui alors moi na osa jamais pas za yinde kona yo na yeba na ngate na tika bino bokati na koma hypocrisie na sala hypocrisie te kona sepelisa bino mais ngana yebisi bino na yebisi ko obala ete na ko na famille na ngayo na famille na webisa mama na ngani yesa mama na ngani obona na yo lukabino na ane loko nini o kabisa o sabine loko te osana nini osana nini oyesa mayo leki mate bakota na mbongo oleki ali ya muri na mbongo oyebisanga oleki bagarçon sita solidarité na mbongo tanga mususu baba la otota papa oye oza eloko te so batelemisi bagarçon ya sita solidarité batelemisi bango boye oye eloko te elo muke chimuke na oyebisa onde na famille na nga te na bona ngai madame na biso sia okasi bongo betanga motema nga pe na mibali na nga tina lingi eloko te sia biso ngela la bongo na mona na basa poli na vina bat bazanga soni Théo Basile partie ba première position la tali nga pe na ye na ngo bondela ote linga na ngati na bazebele nani kabasi na bazebele donc Laetitia ndina longola ye na boyi na nga na famille na nga to sala lo kwa Laetitia inde kono yo kuna loba na ote yo na loba na ote ate lo kwa chapeau papa laisse les quoi maman biso ngela la bongo moi ça pembe ogolobole bato tika maman tu peux te mettre là kala mambo garçon atakola kana masomela ke masanga mela moi otangi yo kasi na yebite basomela yo baketch aye akabela ko ketch akabelo polo nasuke moto toi kuna mengo lege tu ye feature omoni ka bakoma bakamara pesa mutu baleke tu bazwaka ya zwaka yo zwa oso simisa bongo biso ngela mo bongo lobani makamu na yo loba makamu na makamu na ngoko bate yo na beti Sophie mosu de mosele ke tu so de mosele ke tu te nene ngala beta koma bakamara dino na muno vanda to so na vanda na boyi na ngana famille na ngai vanda to so ya fifi ovant c'est pour ani tulinga eloko elobisanga etaka mpona miledi ya mbavana ya minabingayo onomela ngadi amba polo belanga na kilo omela ndedi ya mbafa ye naleka nasenga nyongo nanga moko esiko oloko eza pembeni ye na lekelo omote motolinga okene boye olinga nga o distraction sengo sala limbisanga d'accord na limbisuma za point fashion po limbisanga c'est ça yo na linaki nakuba c'est bon non fashion tika na lingako OK mais nayebeli nanga tolingana ongai siko nayebeli kende olingi no ndeko na ngai ezaka po obetisanga motema mpona yo oluka mayebango moto alinga basalaki mabe te d'accord nga mpe nasalaki yo mabe te mama bino nde alobeli yanga mabe aoloba o fifi yo oyebisaki eke famille na biso babotanga mama biso abotanga na ale nga mpe naozelaka na basente nga bona bota na yango na repondaki ye olinganga te oba osala nyonso na osenga olingi nasenga mama pardon loko olinganga na bina bima awa uchaka makono bisu ake sia yango bantenga yango omoni so meki ko bala ndeko na nga na nzambe fifi na bomisa o nga sa kutuka batani abomisa mutu abombele bata disi allez bata kelo na mono ka bata disi na sokala ki ona da mukie ndoko na sokala si bima ko ya bima ba kende ko tro so ni mutesa yo kuna olo bana bima kende so ni buwe kata so de mosele ba fa ole na ba
Bokana kota ki bokana kwa. Bokaseni. Bokana kwa bokana bokana. Na okeno. Na koti bobaluki na sima. Na okeno wapi? So ni vraiment. Encourager. Ndenge. Bobenga mateza mbasuka bobenga. Yende. Sonia mwasi. Soni na omo. Tout la moni hein. Ma beauté les autres quitter Zélat. Après cette invitation à mariage. Non. Il a fait beau péter. Non. C'est bon n'est papa. Moi t'es quelque chose ça va te sonner en os. nga okobombela ngai naye kopesa mama raison kali nazalaki ya moke kitokei naza na mposa na ebana ezosalaka okolo soki eza boye vraimen osala wana mpasi na soni ta monoko makasi le bombelaki mosi donc ezali kutoba molimo ya nzambe moto bandaki kotungisa ntango nyonso tungisa ye nano yebisa ye aloba na yo bokomi motu moko nde okobombela nga c'est normal epui nga mpe naye komimona zoba okadre me ya wapi nayebaki te onelelaka te na moto ngatuno okadre na molobaka ya wapi okadre wi oza okadre me wapi oyo eza papa na ngai lelo soki ezalaki likambo mwana mwasi oyo tolingaki tobosanaka ye moto atungisaka biso yo oyebi place mobali na azali ye papa biloko wana mwana na ngai koyebisanga te koza na makila bato na maboko oyo abomaka na mbeli bakobomena finalement nazotuna na kisasi oyo ekomi nini miyibi criminel abogari eza klebi ya sika mikolo so wana abogari eza kokomana moyibi te ekomi droit ya recrutement mibali minene na bapeti na bayaka bato mosusu bazokonga mfie bino bato tala ndenge babonga nzoka ni tota mosusu mama ndenge aza boye amonaka larme kuna amonaka monduki toyo nzambe asunga yo soki eza mosala na papa tika papa ta mosusu eza no na 8e jour tobanga bayokanga ye na ndenge aza monene boye balanga bakanga mikotombole minembo nyonso likolo bakenda ye ayebi likambo te mwana bato bana ngai nasola mino kaka ndenge na bada osola mino yo bandaka na ke papa soki nono simba makili ya bato te ele yango osala nini papa bango bazala so bakeyiba abomi mpe wayiba kaka abomi na ye asengi makili ya bato je pense que je me préparais papa bango soki moto aza na $10,000 oyibi nyonso te lelo akokufa otuke sina kati ne bololo nini ntango oyibi moko oyibi nini ya tension eye sucre ye na biso boye toboma ye te oyo na masasi oyo na mbeli soki akufala ndenge mpo akoki shok te wana ndenge et ce qui est vrai nande kozela quand est ce qu'il fallait na préparer d'abord ngado mpona sola na ye onga préparé nga ti nkoni ndenge na préparé peut-être na cadeau moko surprise ndenge ezala bongo ce n'est pas que na nkolo yo mpe na oza na mapapu na maseke en tout cas osakala mingongo ebele boye yoka mongongo ozobe yango lelo nalobeya monongongo te mais bade akoma asango soki akosi soki shok de te si mesela be nkolo mesela be alibanza ozakiseki na valeur makasi papa bunda na vie ngai makila oyo eza makila ya kisi te papa na ngai makila oyo eza ya ndako ya nganga te
sur la main il tout ça là. Je te défends. Je vous dis vrai. Oza maele oui. Mais ozo utiliser maele nenga mabe. Les mails sont Pierre Lobi awa. Boskokaki monso boskokelaki en côté ni. Moi la mwasi anakufaki. Yango 60 000 soki 60 000 dollars bozoyeba. Wana eza ba problème na bango famille so bandoko babalie bandaka la biso de deux jours bien non akufa ba oza mobali kitoko makasi oza mobali kolia na fufu na kwanga te. Oza mobali kolia na fufu na kwanga te. On peut se comporter de la façon dont on se comporte. Moi, si à bon maman, on peut taper ma solon pour tout le monde. On a mettre ma solon pour tout le monde. Tout souci la maison, on a telle manière de bana la matière quoi banco. Mati ko ganga, n'expliquer ba tu non so ba lo pa mo na mo muyibi. Non, mais quand on ça. Na ko ça na moko. Ko tu ba benga na ba soda te mama na ko benga na ba soda ba kan. Mais il faut ça complice. Na la complicité par rapport à nous. On a so ka yuri. Na la participer na yote. Na la sa muyibi loko ayote. Muyibi assassin. Na la loyo. Muyibi assassin. Na lia ngote. Merci. Bon, la police est content sur le Tam suku tu sozo bika boza pour la prière. C'est quoi ça complice? Moi je sais pas que tu es un femme. Je sais pas na yabite parce que si je sais pas na bana ça va dans l'état. Il y a ça la prière pour pas arrêter sur aux protection. Au séki hein. Merci. Aux démons. Doki. Mon na bataille au kolia vungule. Antoine ezalo mama lamte. Abina saka. Oka vungule na sangu. Na saka prière pour ça kolia bifte. Umesema kulia ba shawama. Ulekima mkebe. Sela ngaka mwa viande moko doti. Sela ngaka matama na. Ya. Sela ngaka mwa tibon. Oke de kulia vungule ajo. Problème. Pour chaque fois, vous avez un cas de mère à biété, chaque fois, vous avez un cas très inquiète, la seule fois, vous avez un cas de souci. Et on a dit que vous avez pire pour les candidates. Vous avez notre santé. Bon, bref, on a zone vraiment la même pour les candidates. Il y a une gestion de salut. Quel bouton on a mis tout le milieu pour les candidates. Pas à moi, on va le faire. On sera obligé de faire les candidates, c'est impossible. On a coulé les Pierrot. On a mis le Pierrot sur le là. Ngani mteni basi ne supiro wazalana ba ona ngojeletse ko bona so ndo go le ka fo ba tuli ka mtu mbalo ibite na watu bibala wana mungu bali leo ni pesa bila tena sababu hiyo pesa mama ni ngoja kwa hiyo ndio mali bana ni resa ko mali ndeleza kwa pilipili ili fikina miso no fikina miso mali miso ona bana ko ande fere dauma siya. Vous êtes très jeune. Vous avez très heureuse. Puis vous avez fait ça. À ça, jamais n'a déjà. Et si on en est déjà une fois, on fait ça. Mais il doit bien ça. Vous voyez bien. Non, il y a ça. Si monsieur a rappelé un monde à poser, il y a quelqu'un qui a un bain de l'eau.
mon pote qui boit qui son bali na bureau ba ba songi ndako nzela moko yeso sala mo c'est un vrai man Pierrot omoni ba meno to bando ito ibaka kala ba kenda sango c'est Pierrot Ndombasi parle-moi de ça que mon bana na Pierrot aza men nde to ka ba lo ba ki ba criminel John na yo Pierrot Ndombasi aza suka na frapper siko oye ba te pour les bandes ba na ke topé bakata ka topé si on a bona ba omar que bon to ba ba ton o mususu na yo bina ka to moto mobimba donc pour ba peso ba komona bango réel faut ça na bango ya chabwala o timba te ngato no pa no vérité o na ka ndira yo so ba lo fo yo ba Pierrot atikala jamais kolinga nga kuna lo bani atikala jamais kolinga ko linga c'est impossible o rolo la monke beju musu ba côté le pont ba tangi o ka son belle ba kanga ke na banque mo ke no yi ba kuna za na prison ba e ba confisquer nyonso na l'état o ça ni oh on ça muto subikila ndako et c'est comme bon no sala ka bimino yo éviter ata bureau ata couleur apporte bureau ne ya pamba o yo ke no luke na déjà im colonie yo ba kon ba ke la Pierrot tu yo beta tout le coup ça ngone yo ba kon ba ke la Pierrot c'est Pierrot na bomba mo na banque tout na bangai nga me ba mutu ya Pierrot ça na Pierrot c'est un frappeur vous avez ça liboso de ba Pierrot Ndombasi tina la ngano na mukano na ba ba Pierrot tout ngala ke na ndaka basi ya Pierrot na kepe na lina zimbo na zoni pana nga bale bando yitso nyoso collecteur yo za film wa tetifi atembe yo za film mo bana ngaki bazona balabala bazona nzela babasi bazona ba package mapena kuna na bakati basa baso bafunga mamiso batimba mais yitso beta batolo ko bazona balabala ngana ete na balabala ngo losa na ya 1500 de zaki ya dollars non regretter makasi non regretter donc yo ya na yo kufela no placement ou kufela no kawa pembe ou kufela no kabelo na talo voilà la retombée. Merci Péné. Mais bon là tu vas dire c'était pourquoi. Nous c'est et non maman on est bien bachaki bino toi to kena commune. Bala tisi bino. Tu ko kene na nini na église. Babo bien ngoti pasteur sene. Après il est à moi par ici. Pasteur Meda Kakolongo ayebisaki bino nini. Ebagi oyo ekolongwaki pa moninga mokolo moko akokufa aussi longtemps boza bomoi quel que ça soit kanda boswani boyokani te mpona kati ya libala tozela makambo nyonso mabe yaka po diable abundisa libala soki baparent basimi banzete baza bamarie bamonaka nini bakutanaka mpe na makambo ebele mais libala ekufaka te siko bino kaka mikolo oyo bolongoli alliance donc tolongoli te maman a tosobela na zandu maman eza na bakombo na biso te ezalaki ka samba a touti voyage siko nde toye nde topesaki mpa batya bakombo na biso na kati ngai yanga batie kombo ya fifi mutu nyonso nyonso atali aoremarke ka sikoyo baalliance eza je t'avais dit mais loko tozali na choix te on a dit que foto ya komona maman siko bosala nini bakomakombo après yanga bakomi kombo ya fifi yaye bakomi kombo na nga et après tant bakoma kutu kombo wana il faut baluka badimina mokie et puis bazongiseli biso babaki nanga ekomena te et non en fait tout personnalisant ezama unique to bimiso omonaki oyo nga alati bakomi Laetitia oyo Laetitia bakomi ya fifi maman kasi yo sokomi homme mari te ozaka na babiloko ya bagene oui oza gene lata siko jean normal kolata siko jean na opasuka boyi te lata ngo na bamoma badimanche zala siko mobali ta mwasi no ndenge alati asolakisaka oui femme mariée. Maman c'est vrai hein nalata yango vraiment souti surtout que na mosala ma responsabilité naza tout le temps soit pantalonnette ici chez nous on a réservé na badimanche exceptionnellement lelo to nazongi mosala na ye naoke mwa motu ngene ngaza un peu décompacté nazaki mwa oyo ozovanda sikolo ezalaki na nkombo na nga sikoyo natali ke nga nakobalaka lisusu te nakobotaka lisusu te tosombaka mapanguka mpo tozala lese na vie lelo osonga naza te bandeko nanga baotelemi ya lopango mais oyo ya bumbu bandeko nanga bayebi te oyo ozovanda bandeko nanga bayebi te
lelo ka mwasi no mutayibi namona cadeau ni nga ko pesote nakendeki na cadastre hôtel de ville na changé ba kombo nyonso ezalaki yanga natie kombo na kati ya livret lopango wana ozovanda komi ya yo oboma papa lopango parce que lelo osonga na mata. Merci maman. Lelo songa na mata. Je t'aime maman. Non, si je t'aime. Maman. Bakana yambi mumba na yambi ya Maman. Maman a fait la surprise. Maman a comme alors OK. Vous aimez moi les amis béni. Na un mois tout sali. Jour à mariage, je suis en retard il y a 2 semaines. Zamba salaki ozaba triple omoso na pesi fifi nga na vie moto alakisanga komokeza papa na fifi mpa masomo elopango famille bayebaka te bayebaka profutela omoni papa na fifi ana oprépare ngai ondika ayebaki akozalaka te mpo azalaki yebaka ta omoni vie faut kopreparaka lobi na yo omoni lelo na kokufa ngabi yo lobaka yo kokufa liboso pourquoi bi nga na lobi te ndenge makambo ya nzambe oyo famille na ngai ndenge basolaka nao bien bayebaka tofutelaka lopango nga na somba kuna bango bayeba nini eza lopango totie baloka te lelo nga naza te ondiki ayebaki ano prophétise ntango akendeki lopango ekomaki mindondo lopango andekola bango abalaka pe yo te ekomaki po ya kobala yaki makama nzambe po bakokaki kobala nga te fifi aza ya libumu ntango awuti voyage koye azoya bon accident do eza makama nzambe nazongi mwana résumé moke to tozongaka moke na résumé ya fifi eza yo ya eza ya fifi nga na pamoli bino bobota bana ebele nga nosima nzete nomona bakokolo bino bokosima nzete amen. Pesi biso cadeau et moi j'ai rien donné. Moi je fais ça à maman surprise. iPhone 12. Waouh! En précommande pour la maman. Oh, il faut pas qu'on caramute ma. Non, on va pour la télé. Avant une surprise de l'église. Ah oui, il faut pas surprise. Ah, qui a sa peu commande dans le. Ça va ça qui est où mais la thé? Et où mais la thé? Et Zoya. Et ya. Abi na to bomba to ça va mater. Avant na salir. Avant na surprise de l'église. On a pas surprise à Coco la ngai. Zara moi mobali. Ah, ok, vous avez bien absangité. Ok, vous avez bien absangité, yo moko vraiment. Ok, ne vous avez bien absangité pour ma maman. Ouais, écoute, il y a une question nini. Et bien mon la simisi on a vraiment. Kasa kati se akena mbongo yo simbisaki ye. Oh, bosu kwa sani. Akena mo nyoso tu papa. Siko zotanga ndenga ndela yepsa voyage. Oh maman. Pourquoi ça m'a pas on a salon ndenge ni ya zimbo akei. Alors bien avant d'aller na Kinshasa te akena ye. Pourquoi ça m'a pas nini? Comment ça ko sanga bondeni? Ngana msi na biki classe ya tout le monde ngana yo après midi. Ko ça na ngana tongo ça. Et mec après midi il y a déjà 6h déjà. Aké la première canon. Yo simisa ke mbonga za kité. Akenga lisolo ke na mbongo. Amona bola muté. Amona bola muté. Amona bola muté. Ngana mosi na ndako ngana oyi na mosi na ndako. Ngana mosi na ndako akomuna bola muté kasa. Amona bola muté. Mosi na ndako kwa yo simisa kasa mbongo. Amona bola muté ndeni. On a vivre na zui par na ke. Siko ni bola muté bola.
Oh yo. Tanga ala bana na kimia kasi ake na ye. Confirmer Oza ko bando lobela na confirmer wa ke ya za asa. Boni boko. Bino misa bino ka. Ozui, olapa. Oyeba ko bombisa mo sino mbongo na ndako. Grâce. Azui parle à Kate. Makamna mona na banda na bote ba tikala mo. Donc il y a une décision. On va la suivre. En tout cas, Omar a frappé. Omar a ça. Bato ba yiba ba bongo na bote. Yiba bongo qui peut avoir frappé au bout de l'eau, mais sur maman, mon ibana no boy na boy busi mo, bout de l'eau busi mo, qui va dire que mikado sur le cabane au busi. Nous sommes mariés ça à la nazaki na kati ya shamba noki kama kelele makasi na salon na ina poda ina funa loka bongo to kokabola so to kaboli bongo telelo bongo komona pesa moya bibo etike mosna ya bien manfu ayeba so ko yeba wana Pierrot. Et on est camarades. Camarades, on va s'en aller à Copa. Il a battu mes cannes sur ma porte, maman. Makambu babimisi bakene sukusu. Mbongo boy. Mwana mwasi na piki kiza kufi. Makambu bimi mbongo osko ba iskoka ki yasuka awa. Omar yazo mbongo kabona bani Omar ado kabona mbongo bani. Lete pas maman yo sakala ki na ndako pene basi mbana. Na bima boy. Omar azoka ngata son moteur azo loba tina misu na nga mama. Dotina vana na Omar zali muyibi. Dotina vana na Omar do muyibi pena mama ka fa kwa pena yo babenga ba fa kwa bangwalwa. Omar. Yo ye bien. Omar za muyibi. Ndotula muyibi yani. Na tuna kwa mkusuma biyebi sanga musani musala no lobaki. Ba mbongo yo kena ko retire biso rezala yani. Basaka kopo babengaka shekula ndio ba Omar basala do tiyo kenda kumsa nzambe bakanga lotende ero na ngenga ba sheki nyoso yo kenda ko retire ba mbonga no ebe utawa mbonga ko yiba ba yiba ka basali transaction na banque na compte bancaire ya mutu ba ko pesa o sheki abikende ko retire yo po ko retire kwa po sali ya suka ya $60,000 ba pesa ke mbongo wale bisima kilele na katanda. Donc camarade n'a pas pu jouer à lobby andimi na yateka na yeba tu nyonso ayibisa mutona na telefone abina ngai poko kanga nonga na opeso cop mais okanga biso nyonso na yebite su bokanga uma na yebite su bokanga na yo donc na yebi na ngati quand tu vois pesa nga lobby na fana ko chona banque no mo fi non fi donc fi mo boto c'est une relation tu seras bien c'est bien on entend la ici ici on a fait que tu on met que tu on la banque on a là combien mot ça c'est une grosse somme maman c'est une grosse somme donc on a la tube on est surtout dans nos abelines dans le big on surtout tout ça en bon terme donc nous surtout travailler dans plus na yo donc c'est moi qu'on manque confiance on a côté donc une affaire $41,000 $41,000 en espèce bongo oyo basala ki cop au mari bisi makelele na ndako agent bande koloba agent na tindaki agent na ngamuta sala cop ngo zaki yo bien zela 41,000 en espèce en écriture na pesa en espèce boyenga moko na ese na bibenga lelo na tokuta na après midi pour tongo 6 heures moi mo so 41,000 azanani Maman on le faut comprendre que kangu na la relation na ngai tout c'est allé bien pour faire mon souci ozondi bonyo ko la pas faire il y a 41,000 au PC des gens combien akina otana ba on a au ben la c'est le conflit na comprendre o banda na o so azawa Macho kutana kamani zo nga bonde ya na minto za na kicha sate namba kuna bi akusanga bonde ngo minga so ni ngo juer ko ni ngo juer vraiment ko ngo juer zoba yo 41,000 41,000 maman hein fallait que n'habiter ko achon bien na compte na ye mama Omar tiazo swana na bakamani azoba na tinda ajana nga zaka fort nazoki kombonga na kaboli na ye na kobimisa kopo ndo mbonga na tibo kabola na mbonga muyibi ya koyiba yo faki ba yiboka yepe ba yiba ekota zali miyibi oza muyibi est-ce que ba yibi to ajana yo mutazana mo on peut sur la chanter ça pas maman chanter na maman muke la fille on a na yo wana ngam na simse mbo
Je parle d'une relation extérieure. Oboyi kopesa confiance na mwasi na yo. Opesi confiance na urinoir ya ba. Lobata mama. Yaya mwasi ndumba bapesaki mbonga mikie. Azanga takwanga. Bapesaki mbonga kwanga azanga tambisa kolela ngo. Oza mwasi mutu nyonso. Aza mwasi ndumba te mwasi no ndaku. Ata soka lezo mona ninga sali suki asali ba beauté. 41 000 et on a autour en chiffres ou en espèces. Maman, en espèces pour muta sali comme agent au mal à commissi. Agent nanga, bakanga kaete. Bino osaka ba problème tongo midi poko do agent goye. 41 000 do boso ki 100 000. Yo zui ya yo, ya toki ya ye. Ndenge ba yibi yo, ba yiba pe o mari. Mubala wa yo. Bazara muyibi. Maman azande muyibi. Azande muyibi tiozo mona mamnyoso sala la famille awa mbongo nyoso envie ngazaki na ngana kuliko mona mobali na mutuka te ngana mobali na ngana boya na ngabilo ndio to insista kina ya gisho avant omboya est-ce que biso batopesa yo to yo boya ki mama na yaki na meto na yo comprendre que mobali mombasa na ba secret na couple zala ndingo na tena yebisi yo mama na boya na ngalibala obo finga ngai pa ya gisho bo finga ngai yebisa biso te ni finga ngai bonga na yeba ikaza muyibi na yako yeba ngotangu kope soki kope bonga so benga kope mobali mombasaka naza ferré naza mutaba cop naza ferré naza au cadre au cadre de fonction na yebité a place ça na yebité bureau asalela na yebité wapi hein motenga wapi na nini mama ali bala nga muna zotika na mama mama tiko sa mama Est-ce que tu peux parler à ma femme? Papa Pierrot, Zwana Kimia. Mimi. Kabongo. Mimi Zala Mukolo. Mimi Zala Mukolo. Mimi Oleka. Zala Mukolo. Yo okosama mpona nini ya mabe ndingo asalaki yo kero marina peut-être makambo mobimisa lelo ondimango te na boyi te marina so navanda na libala ya piro eza baconseil na yo nazali na besoin ovanda na libala no te piro okosenga osala na occ poani tantôt kende na dgrk tantôt occ tantôt oza na matadi odedone bacontener piro ozala nde mene piro mene mobali na nga bimi mene puis on a là un criminel en personne. Mimi malembe. Puis on a ça qui ont Mimi. So le monde on a comment on audace on dit nga Pierrot. Et ça pour na yo. Nani. Papa, Mimi. Non, écoute, ok, non, c'est qui hein, c'est vrai. Vivre avec toi. Mais pourquoi c'est aller qui n'a pas Ronel na bino mtaya misimo za criminel. Nasi ya kwa ebisa moza la criminel, Ronel na bino linga coucher nanga. Papa eza ndenge ya osolola na kimia mimi zwa kimia. Na quel lo no monte. Pierrot nga mimi na quel lo. Vraiment tozoluka ka kimia tozobisa. Donc ma maison oui, alinga yo. Oui, et Ronel va la vérité. Oui, Pierrot za criminel, boza en bande de trois, yo mobali ya Kari, so ina jofi so nana, bokenda na ba bank, bo falfia ka ba makaba kata batu, Pierrot oyebi ba. Mimi, on s'en pour la Pierrot faut ça. Mimi pas. Mimi faut les bousser.
Allô, Gala. Gala, on va nous toucher au bonnet. Il y a Tini Langambo, pardon. Moi, ma kila va tenir dans le Simbati. Au tina jaune. Le musique, quand tu es dans la télé. D'accord, c'est bon, c'est Je sais qu'il y a assez de partout, c'est des balles qui m'ont dans mon maquillage. Pendant quand même ça au côté, nous avons parlé. On a ça la route de sous le téléphone, nous venons tout et c'est que non, mon maquillage. Il reconnaît que je suis annoncé là, il m'a dit. Je voulais m'excuser auprès de toi, tu es ma femme. Tu es là pour me protéger. Et je sais que ça qui est passé. Pendant tous ces moments, tu cherches à savoir la salle en ligne, la salle en ligne. Et quand tu as découvert que tout ça, on est baqué aux sécurités. Je faisais tout ça, c'est pour revenir. Nous avons toujours bien. Oui, combien de ça, les athées dans beaucoup. Donc, tout ça, pour se créer, c'est très difficile. C'est pourquoi la montagne à moi, Bandouana, les Nalobaki, l'autre fois, nous, on a au début, nous avons battu. Donc, c'est la magie de ce maïs. Ils sont marrants dans ma casse d'informatique. Puis, on a développé dans ma casse d'informatique, c'est ce qu'on a pratiqué. Et puis voilà. On a tout cas, on a dit, on a dit, mon copain qui est plusieurs athées. Je pense qu'il est aussi dans la vie sur la population. Ça va plus continuer. Je vais arrêter avec ça. Tu as une place dans ton cœur, il y a connu le salaire. Et on comprend qu'il y a sur le salaire pour lui. Il y a sur le salaire pour lui. Avant de balancer, on va danser déjà. Oui, bien dit, tu as une vie. Si tu as une battue, tu as bombe la mouture sur secret, mais mouton comme la secrétaire moi c'est moi. Battue sur ma colle, ma marabout yo sati. Mais moi si na foyer bon ça la nini, okenda wapi, obimaki okende nzela nini makamni no salaki. Yebisanga soki bakangaki yo mbala moko, mote ko moi kusanga so na défendre les. J'ai attendu t'acheter une parcelle et puis ces jours-là. Ouais ça ouais okité, fallait ko yiba mususu ba mususu ba. Ils ont raison de Omar. Ils ont raison de nos relations à biso bandé bandana dans le kutati le loto vivre kana kata lokuta. Yosa moi aussi. Il faut toujours se préparer. Dans votre béton selon. Tenta mo lo ba ki osala ki honneur en weza pona nga. Ba bo lo bani do ayiba ka pona moi sina. Ils ont sens te. Ozo yiba pona nga. Ba ko moti ba to ba gina sala pona moi sina. Parce que tant que va présenter va dans un moment tu t'habilles bien, vous avez des bijoux, c'est mon honneur. Il va devoir avoir un mois si et tant le machin, tant on a ma peau, on a posé les tout. Ah bon? Allez-y, comprendre. Nous déjà bon. Lina va se cater. Bon, il y a déjà que ça mouyibi. Pour attendre le bic le tiko tiki te lobby au kiyiba sous. Mais sans aucun ne peut yiba, il y a ça rend que le kiyiba. Soko kyo yibi mon abatu na banque détourner mon, il y a ça qui a détourné mon abatu. Pour mon colo. Au détourner à Bambouga. Ndimaka Omar. Ndimaka. Nous sommes bali kitoko makasi na linga komino. Na omona ta unde na bando yeso tiki na boy. Na omona te. Na omona te pona linga ko do na omona ndinga yeso tiki na boy. Na omona te. De préférence na vanda na kanka motema. Mais soko ke yiba po tiki te po ezao déjà na makila. Tu as fait ce 5 ans, ce 6 ans, ce 7 ans. O yiba ka je 7 ans. Nous sommes bali kitoko mbongo nyoso so yibi. Lukata commerce mon boy, tout ça raté le mon boy. OK suma bio na Chine, to ke Dubai, tout ça raté le mon boy. Otika ki moyibi mais conscience na yo na yanga kane ebike mbongo za ki moyibi. Yeb senti na niveau ba parents no ba yeba ki oyibaka. C'est pas propre. C'est pas propre. Te oyibaka. Oyibaka, non ko détourner wa. Oyibaka. Fundi na oyibaka.
te naza na problème no te na olimbi so za mobali na nga nasina donc eza lokola nga mpe na participaka na lisumu consciente naza inconsciente na kati ya masumu na na choix te nasumuki déjà te si nasumuki déjà na na problème no te nalingi yo kaka oza mobali na nga pour le meilleur et pour le pire pire yango yango ye nakanka motema omoni sikoyo omoni mama aboti oyo asa mama aboti yo ndenge na boti oyo ekosaka olinga mabe na yo te parce que oza yo moko moto akolesanga eza yo moto akolatisanga eza yo mwana mwasi akoyo lokola obenga moto akosala baeffort te ya kolimituna so na kolia nini so na kolata nini non yo fo olatisanga sipe nga alatisaka mama na nga basipe nalatisaka mama na nga naosala na nga mobulu na ngati ndumba na nga na boya yango te na ndimaka mais papa na nga lie mama na nga lie libala malonga so mbala ozanga tina na lingi yo te na kangelo na suka na na sina zoki déjà mbongo nga nazoyebisa oyo nga na moni na vie na ngai yango nga nazoyebisa oyo ozala lokola ngai te osuka lokola nga te c'est pas dit que ce maman na asalaki mabe bi asalaki kindumba mpe mwana fo asalaki kindumba non yoko tomona zoko tomayele na balola yango lisusu mbala na mbala parce que omoni mama na ndenge esika suki yoko liko suka lokola mama na yo te faut que tomona ke mama na nga vie asalaki ya boye ngai nasala bongo te ngai nasala ki ezala boye opesa meilleur non tout noté yoka nga nazoyebisana letisa moto aboto mobali te oleki lebisa lelo tilobi oleki ye mosika oleki na kitoko akobotolo mobali te eloko oyo azwisi ye aza na kitoko ya kati kitoko libanda ezala nango eloko moko te po bakuta kitoko libanda bakuti mpe kitoko na kati letisa leko na kitoko ya kati yango azwi yo mobali eza soni kobetela yango bato lisolo te ke bayokaki babotolaki yo mobali ezalaka soni ke babotolaki nga mobali ezalaka soni nga abeta naza kobeta lisolo nango te ke babotoli nga mobali babeta nanga koma ta sikoyo ndenge osuki yebisanga sikoyo ta ndenge osuki yebisa mobali moko kitoko mobali moko kalme osuki sikoyo wapi bwati conseil ni onga na peso na ndako te kende lisusu boîte nani aotalo kuna bino bosi bokomi ya kala na boîte mibali bakomi kozwa sikoyo banyonyo bano bazwa sikoyo sika oyo nani basaleli bango mingi te nebi bakomi kolanda sikoyo bango parce que nyonso bazwa na basi basalela yo change mboka na quartier kutu moyen eza te ata yaya moko quartier raisonné ke na voyage ki na bengisa ta mwana na donc fouti okende wapi braza bayebi yo okatisi braza trop bapointe note bayebi yo partout est-ce que okende eza te luka mboka mo mosu okende kenda ta balubu yango bato mi bakenda balubumbashi bakenda bakongo bakota po o basala awa moto otala aza te achange mboka mosu mpo mo azwi mobali abali il faut kokota bapriere biloko nyonso ekote kuna nzoto na wana ebima oyebi tatamo kasi kende kebaki olia yo kuna oyebi tata na yo okute mpe pamba mwasi mosusu aza kuna apiki pende ya olinga nde yo na nzoto oyo oke kodebule bana na yo na buzobo oyo ozalaka na yo ebebeli yo nazala koloba sifunga nosala nini mama nyonso ozala wana ta mwana nakwei na libunga yo nde opesanga solution yo nde oyebisanga nde osalaki boye esala boye po boye nanga oyebalanga te mama nyonso mosala bato kutu nyonso tozali na bango na vie nyonso na ndenge bango boyebisangaka o menene biso baono baya tena baobeya balingi bama ya sika yo siko teba basaleli yo mingi yo mpoza no mokolo te basaleli nde yo kosalela yo so comprendre te kosalela basaleli yo déjà mingi moye ya susu te moye eza susu te balingi bana mike nape solution nini opesa o solution nini nake kozwa mobali nake okangi na nzela ya kobala molo na makasi
changer ka mboka. Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence. Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu. Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence. Saint-Esprit, j'ai besoin de toi. Inonde mon cœur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, descends sur moi. Descends sur moi. Saint-Esprit, oh, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence. Saint-Esprit, que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ta puissance. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ton onction. Viens et règne en moi. Saint-Esprit, viens et règne en moi. Remplis-moi de ta puissance, que le ciel s'ouvre. Remplis-moi